na nga tosepelisaka Yesu aza Nzambe abatelaka biso alinga biso liboso asala mokili surtout ntango tolalaka atikaka biso te na baaksida na bamakama ya ndenge na ndenge atindaka baange ne babatela biso. Na place oluka bato ya mokili babetela yo maboko, luka na Nzambe ya lola abetela yo maboko. Na place oluka bato ya mokili basopela yo poudre, luka na Nzambe ya lola asopela yo poudre. Na place ozela bato ya mokili bapesa yo babisu, luka na Nzambe ya lola apesa yo babisu. Na place Maya, omoni mwana mwasi bazalaka na secret mingi na mama. Mwana mwasi atosaka oyo mama na azoloba, ayokaka oyo mama na azoloba, esalaka ke mwana mwasi wana akende liboso. Awa toye eza ndako ya noko, eza ndenge tozalaki te epa na biso. Ntango tozalaki na ndako na biso, ozalaki libre ya kosala nyonso. Mais na ndako ya bato, ata soki eza ndako ya noko, faut respect. Kolinga te obanda kotambola bitambola tambola, kolinga te omoni sani evandi wana, ekopo omeli ti obwaki kuna te, koluka kobeta libaku te na mwasi ya noko na yo. Tokuti bango na kimia, to continuer na kimia wana. Mpo nga na kolinga te kobanda ocréer ba problème na ndako. Ma, mama, non, non. Nayebi yo très bien. Ba caprice na yo awa te. Mama, nayebi étape to traverser, mama, pardon. Hein, tosolela mwasi ya noko, ayebisaki nga déjà, faut nazala makasi na mosala, nayebisaki mama, nga asalaka mosala. Ata epai na biso kuna nde tozalaki, nga moto andosala mosala, mama. Nakozwa makambo nandosala kuna te, naya kosala yango, ah non, jamais. Oyebi nga, quelque soit ba caprice na nga. Naolinga te yo onyokwama, naolinga te moto aloba no mabe, naolinga te moto asala yo pasi. Po esala nga bien te, naolingaka nde tozala heureuse place toza, po yo mpe ozala na kimia, s'il te plaît, mama. Merci beaucoup na ndenge o comprendre vie, vie eza na ba réalité na ngo. Merci na ndenge o comprendre vie eza na makambo nango, eza na ba réalité nango. Tokanaka te un jour tokoya kolala na salon, tokoya kopota na awa, mais toi na choix te. Nzambe akosunga kotika biso te. Nzambe tobondelaka, akobundela biso ata problème yango eza ndenge nini. Tokolonga po aza na bomoi. Quelque soit. Merci. Merci, mami. Ah, tiela nga ata loso nalia. Ok. Ça va, hein? Nga nalingaka te papa eyaka, papa eyaka. Bino nde bokoya epai na ngai. Nga nakoki koyaka kaka te. Awa eza soni. Hein? Nga naya kotala bino ba dimanche. Nakoki koya ba jour lokola ba mardi, ba lundi te. Wana eza kosala na papa. Papa nga alingaki yo moya awa. Poso nayebisaki ye tolongwa awa toye pano alinga aboya. Papa makambo eza minene awa papa. Makambo eza ebele. Oyo nyonso toloba ye na nga papa biso azalaki te. Loba yango na miso ya papa. Loba. Loba na miso ya papa, loba ti. Papa, ngai naza joueur na bino te hein. Soki bosali bosoto na bino, ngai naya kokamata yango. Nazali nazali salite na bino te. Oyebisa papa, ngai nalingaka yo mingi. Oyebi ngai nalingaka yo? Nalingaka yo mingi, oza mwana kuma kwa mwana na ngai liboso. Alors, soki likambo ezali, okobongisa mpe bino mibale. Eza te ngai naya nayoka likambo, likambo ezali, yebisa ngai. Papa, ngai nabengi yo te, moto abengaki yo Martini. Et ndenge yo moko olobi wana tokoki kaka kosolola ngai na ye pe makambo nyonso esili. Ti abengi yo papa, je sais pas pourquoi abengi yo mais lokola oye, je suis cense ya koyebisa yo. Martini aza mwasi na nga papa. Soki makambo ezo simba te, nakosolola na mwasi na nga que place boye, place boye ezo simba te pour le moment, tosala boye. Na proposer mwasi na nga, nalobi lokola ba activites na nga pour le moment ezo marcher te, Ekozala bien osolola na papa okende kovanda nanu epa papa pour un temps oui oui papa avanda nanu kuna et ngai nakozua soin ya mwasi na nga comme il faut mais lokola ngai ba moyen pour le moment ezo permettre nga te tozala ensemble nasala Ba moyen nini e permettre yo te? yango nasololaki Ba moyen nini e permettre yo te? Eloko nini yo ozangi papa? nazosolola na papa Eloko nini yo ozangi? Kabala merci. Gabana merci. Ngai na bota mwana mayele te, na bota mwana zoba. Comment moto bozali bino mibale? Mokolo ayokaka ayoki awa ayoki awa. Ozali zoba nyama oyo. Ozali zoba. Mobali akoloba yo koloba. Natiki. Yo oyebi kosamba te? Ata na commune bakokanga yo? Ata na localité bakokanga yo? Oyebi kosamba te? Donc ngai nde nalia nakoyoka ye nakoyoka yo. Yo na appareil olobaki nini lobi? Oyebisi nga makambo ebele mais nakolanda oyo mobali nakoloba donc mobali azali na raison. Ozali mwasi mabe. Ozali mwasi mabe? Oza mwasi mabe? Oza satan? Oza satan, oza demon. Mobali batikaka mobali aloba na likambo akoloba. Mobali oyo azali na raison. Mwana oyokani na likambo te? Alobi yaka kofanda epai ya papa. Ndako ezali. Mais ezali na ndenge mabe te. Abaki opema mwa moke. Biso mibali tozalaka tanso makoki ekoki te. Te kende epai ya papa. Papa ozokosa. Papa, Gabana aza mobali mabe papa. Gabana akomi na mwasi. Oh. Azwi mwasi Gabana banga Nzambe. Loba verite papa na ngai. Mwasi ozali mwasi te. Gabana azwi mwasi papa. Mwasi aye ti awa. Alobi na ngai aza na posa atikala na ndako oyo ngai na liberele espace. Mobali alie pondu mingi akomi na posa alia ye lokola ye aza viande. Nga pondu. Yo olambelaka pondu mikolo nyonso. Ah, Nzambe papa ozo comprendre. Eh, tutaka pondu mpe makasi yo mpe ta pondu ezango ezalaka misisa. Eh, papa ozo comprendre papa mobali asi alembi nga mpo asi azwi nde mwasi mosusu papa. Papa na yoka na papa yo mpe nakopesa raison. Oyo aza mwasi na yo hein. Oui. Tanga pasi na tanga biso. Papa. Ata mabe ezali papa bobongisa. Moko mosusu te nayoka yo benga ngai obe ya benga ngai papa eh ya kosala intervention. Non, nakosepela te. Nakoki kozwa mpe ceinture na beti bino mibale mpo boza bana. Bozala boyokani. Ngai na mokuse nakoboma moto. Mama, nakoboma moto yo olingi nini ko? Likambo nyonso babongisaka yango oyo mama. Hein? Ngai namoni boye. Na buzoba na na mayele na ngai, yo kamata kota na chambre zwa biloko na yo. Tokende na ndako. Mokolo oyo akozonga mbongo ezongi, ozongi. Oui papa. Nalobaki kaka ndenge yo olobi. Kaka ndenge nalobi? Oui, akende nanu kuna. Ekomi lokola tokomi mi? Mibale. Ah, ye atikali moto? Ye moko. Ah, kamata, tuta. Merci papa. C'est ça. Ngai nasala likambo koloba su te. Kota na chambre, kamata ba biloko na yo. Na aide kutu na na aide ye na memisa ye. Mosantu. Papa lobi. Maman. Ma papa alobi na Nini ya mabe oyo nga nasali oyo olingi opesa nga punition ya boye? Ozoka papa te. Ozoka papa te. Papa azangi eloko te papa tovandaka bien akomi nde na mwasi. Non non papa. Papa ondima nga te mpo nini na mwana yo papa. Poko ozwa ozozwa part na ye makasi papa Gabana akoma na mwasi. Mosantu wana yo ozwa kizenge papa. Ata mwasi yango papa ti awa nga nalongwa mpo mwasi mosusu aya. Kokize alobi tika kokize. Kokize ezali nini? Konyokola moninga. Papa yango te. Yango te. Papa Gabana. Nini? Papa koakize nga. Yo kokanga ngai na eloko? Non non azofunda ngai epa na yo likambo eza te. C'est ça. Likambo ezali te mobali olobi eza na likambo te mama. Okoluka te. Otuli? Mwana oyo. Abala dejà kotula comment papa? Oh! Gabana. Merci. Kanga biloko tokende. Koseka su merci te. Longola merci na yo. Merci ya nini vraiment? Longola merci. Longola. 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 Longola merci nalobi na yo. Mondo ozwi esprit ya papa na nga. Obondi papa accompagner yo na bêtise na yo. Non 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 wana ozokomona mabe papa accompagner nga na bêtise papa azokende na bêtise hein? Bêtise na ye. Mwasi. Papa, moto mpe ezali na ndako na yo. Boni okotie te papa. Elo na kosengo. Eza te. Eza ka merci. Lokwa papa azwi part na yo. Lobaka misu na nga. Emona ye mwasi oyo abimela ye nga na ndako te. Na ndoto? Eza oza makanisi, azokanisa makambo eza te. Gabana soki ka mwasi wana nde azwi esprit na yo mpo ozongisa nge papa. Ah, yo oza mosika yo. Okomi mosika. La vie continue. Mwana azalaka boye te. Okomi na zuwa na moto. Okomi kokanisa biloko ezanga ntina. Akamata biloko to kosala biloko ya papa ezanga ntina koloba nini. Ngai nalingaka te soki nakoloba na moto alobaka asaka jugement. Nakoki kokamata mpe nazwi eloko. Non non. Nabambi nasuki moto tokenda komi soki tokosala nini na ngai maseki ti kobengaka ngai na likambo ya lundi. Benga ngai dimanche, benga ngai samedi. Soki obengi ngai lundi, tokoki kobomana ngai na yo. Nakoki kozwa mpe libanga mpo na bandi yo. Osoki? Papa, otikala oza na raison. Nini? Transport. Ngosali? Napesa. Pesa kaka, pesa. Kosaka boye te lokola nazokotela yo nde opesa ngai ba transport. Pesa. Oui. Maya. Eh. Yo bongo na nga? Yo mono tala na ndako, tala na fauteuil ndenge eza. Soki otala ndenge eza, ozwi loboko no oyo, hein? Osimbi na tele ndenge otali boye. Eza nini? Eh. Mais Maya nga boye te na ndako na nga. Na age na yo e mabe na malamu ndongo oza wana. Na na otaka kpo. Libanda oyebi kotelema na mibali na coin donc ozotelema na mibali mpo pangusa ndako obongisela nga ndako nde oyebi te nga eh, ozala lipasa wa maya boye osimba ti na ndako na nga bafauteuil soki mobali na ngai ye oyo ya serge akoti akuta ndako boye mpo aloba mobali na ngai aza nani ndako na biso eza salite mpo na bino donc ye na mama no bofanda bolobisa nga obelisa nga mutu eh non na boti te obisa mupepe te mupepe kambanga na yo na mupepe na ngai bima te na osimba bana na nga eza te mpo nalobaka na yo na mama na yo oyoki mama asali loba na ngai nabongisi ndako nalobi na yo ko bondo olakisa ngai ya mabe nalobi na yo ko bongo olakisa bacomportement ya bino nde boza tokotala ngai na bino nani nkolo ndako oyo Eza ndaku na nga na osala na ndaku na nga mais yo na mama na yo boyeba place bokolia boyeba makambo osala oyo bolukaki bokutana nango va bobanga bino na ndako oyo to eza nini alex kuna Papa. Kokoko. Nani? Bako lupango. Tozali. Biso oyo. Mbote papa. Eh, nga una kaisaki deux semaines déjà na okuta bino ah, te. Torata torata masuwa mbola wana eyaka Boni mama. Boyongo yo teke masuwa ezindaka na bato. Bongo papa makambo wana biso tokoyeba ah, ndeni. Ngai nabika na liwa na topesaki bino 3 mois 3 mois eleki 2 semaines eleki tozeli bobenga biso bobengi biso papa toza na nimero te papa na ngai Jereme aza na nimero tosenga problème eza baboye mikolo oyo na ngai na ya boseka toki oyokana te mpo na biloko edindaki na masuwa na ngombe ibolo ekwe tomoni te tokokende toleki nzela ya lilanga tokei nzela ya lilanga lilanga wana ah, tokomaki ntina niveau tobenga na foro biso tokende bongo boya mama papa ngasi nasololi na baingénieur na ngai baya na bango baya koya buka ndako babuka bandako nyonso nyonsobakwesa ndako oyo babuka ndako wana batonga etage kasi bakoki te batia nano mabanga na nse bango batia mabanga fo babuka nano badegage yango apres batia mabanga na nse loba bando tonga ndako papa omoni problème ya lopango ezalaka ntango osombi yo mpe obanda kosala mosala na yo soki obandi kotika soki omoni mbongo na maboko eh. e, ekendaka mpe na makambo mosusu c'est pour cela ntango leta apesa bino 3 mois mpo bobongama bokende yo kutu oyebisa biso 2 semaine wana tolandi te déjà tolekisi soki 3 mois deya na 2 semaine motuni ezala mabe te na ngongo oyo okoki biso esika moko tofandi nano na tata ezosala mosala balukela bino bozala mbongo bokoluka place bino moko papa toza na temps perdre te bozwaki mbongo mpo bosala makambo na bino mpe bino mpe boyede biso biso mpe tosala makambo lokola bomoni kesi te boza na prêt te tobakiseli bino un mois mais tokoya tokuta ndako po se débarrasser nos biens eleki déjà 3 mois eleki na tobakisa mosusu un mois problème te babongama soki mais papa ntango biso tokoya tokuta ndako vide mpo toza na mposa kosala makambo biso mpe toza tobandaki kofutela toli te tosombi lupango mpo tokota mpona mwasi na nga un mois mais nakozala bobenga nga te mpo nazeli kobenga nga kobenga te nga monoko. Soki toya ntuka tokuta ndako. Ndako polele. Mbaloi. Tobanda osala mamu na biso. Eloko elingi biso kaka ta mpo. Aya bose tika bato bakende. Osala oyo tolobi. Merci. Okenda malamu papa. Ya buseka sumbu ngai na yo. Sambwa na kisasa oyo na sambwa. Ya buseka sumbu ngai na yo. Mejani. Yo moto Olingai mino mbala liboso ya mibale ya misato kosanga. Nakolia ya amoni ndenge Yo moto olobaka ngai ti. amoni ndenge Olobi na ngai ya bose zwa molangi ya mwindu oyo bati kosi wana ya motane. Yo ti fere oyo ya fere wana. Nazwaka mbwa na ye Kanga nazwaka porte, ye boya kiti. nazwi monoko na ye na kati yango nazwaka miso na ye na sokotali Basi batia yo matuku nyonso mobimba. Nzambe mpe ngai. nakosokotola yo miso na Mapata na mabele tutana oyo kosala ngai na kojongisela yo. Seleka. Kasi jonga okoyeba mpe te. Okotelenga na kisasa. Yakoseka nsombo ngai Oza mabe. Yo mabe. Olambi oposaki kokanga porte yo ndoki. Omeli molangi wana vere okanisaki yango nini bompulu. Okanisaki na ozo omelaka bompulu. Maya eh? Maya Maya eh? Yaka na. Mama ya mawa problème nini yango oza kolemba mpe ozoka nzoto bien te Hein? Boni Mama eloko te pardon. Nini? Eloko te. Olie? Nalie. Olie na mawa boye. Problème yango nini? Oza na problème ezotungisa? Yebisa nga te mama na yo. Mama aza na problème te mama. Naza mpona bombi poa nini? Ma chérie. Mama. Nani abota yo? Mama chérie, je l'aime. J'aime beaucoup mama. Mama, oyo nde nalingaka. Ma fille unique. Mwana na nga moko kaka oyo apesaka ngai esengo ya fille. Oyo nazalaka fière ke nabota. Mama nini? Nalinga kozala na mawa te. Oyebi yango banda kala. Mobali nanga Nzambe asunga. Oui, Nzambe asunga. Naza kondima asunga. Nayebisaka nini ezoleka? Mofale pa bato eza kaka ngambo. Kaka ngambo. Likambo oyo osali te, lobabaka osali. Mpona nini olobi bongo? Mama, nasali mwasi aloko nini? Nyonso nazosala epona eza kame. Nanika basani mabe, nasala ndako mabe. Ekoma ogangela nga kaka dans les fils kabo nasali. Kapo tofanda epa na bango. Kapo tofanda epa na bango. Abandi kogangela nga nasali eloko te mama. Ma fille, kolela te. Maya, kolela te. Ata alobi ke osokola basani 10 fois. Sokola. Ata olobi ke opangusa ndako 10 fois. Pangusa. Ata soki azobandela nyonso eza droit na ye. Yo supporter. Nzambe oyo atika ba oyo aye te. Mama noko aza ndeko na yo te. Aza ndeko na ngai. Siko. Supporter kolela te koza na pasi te. Trouve yango normal aza mama azoforme yo. Azolakisa mosala. Hein? Azolakisa mosala ke lobi lobi oza capable oyeba pe réalité ya vie nyonso. Zwa kimia. Zwa kimia, zwa kimia. Nayoki mama. Kanga motema. Kanga motema nyonso eleka nango. Allô Joyeux anniversaire Joyeux anniversaire à ta ma maman chérie, maman Fifi Kadisha. Abotama jour moko na mobali na ye. Ezalaka mama. Abotama jour moko na mobali na ye. Papa Alpha Kiala mokonzi ya Bandal. Oyoka ntina ayebisi nga. Papa moto abengi nga ayebisi nga anniversaire na bino mibale. Ayebisi nga ah, omoni eh, nakangi yo. Yo bosana oyebisa nga mais papa akomeli nga. Na na ndako maman, joyeux anniversaire. Nayebi ke so oye, so eboyeki na papa to rattrape yango. Merci. Ok, Nzambe apambola bino. Ok. Merci maman. Oui. Bonjour. Bonjour. Mosantu, ça va? Maman. Ouais, bien. Ma maman, pardon. Kokoko, faut zela biso oui. Ozi mosantu, n'importe quoi. Eh. Na ndako mona zela. Obosana Tony. En fait, je suis pas là pour longtemps. Juste pour te laisser ce message. Fungola matoyi oyoka. Oumeli trop na Gabana. O consommer ba énergie na ye trop et il est temps abaye pondu. Donc sala tout obima na ndako mpo wana okota. Nazeli yo trop. Mpona ndo otya yo ka te. Sikoyo natie yo ka. Donc nakomi sikoyo prête ya kokota na ndako na ngai. Mama, zela. Vous avez vraiment du kilo. Mais oui, c'est la raison pour laquelle on m'appelle Mille Esprits. Ah, Mille Esprits. Hein? Oui. Donc, oye na yo, tu es entré chez moi. Chez Oluki moi. coin na yo mivandisi. C'est chez moi. Paisiblement. C'est chez moi. Très à l'aise. Mais oui, c'est chez moi. Oya koyebisa nga nasala na libéré ndako. Ma maison. Et puis otangi kombo ya mobali na nga Mon Gabana. amour, dorénavant. Asu ya yo ta, détrompe-toi ma sœur. Obikele na mo nzela ndoki. On dirait yo nde. Ndoki. Yo nde obandiki ndoki. Yo nde oza ndoki. Yo obandi. Po mutu lokola nga nakoki jamais kokota na ndako ya mutu mpe na tenir ba propos oyo obimisi awa. Biso sikoyo tozala bongo. Bino ba nani? Biso bato. Bato yango ba nani? Obi koki obima pe te. Ah. Mille esprits. Oh, oh, mais ah, ndako te. Ok, d'accord. Tu fermes la porte comme ça na vanda. En attendant, naza pe mobali na ngai. Abisenga, ok, la chambre eza yango wana. Tala kola hein. Yo na omoni nzela asire na makambo no hein. Opi kotala boza pamba te. Mosantu, je peux partir. Et puis oyebi nga ya kombo na nga. Martini. Abakisi Martini. Maman, ça nous que longwa. C'est si chez moi. Hein? Nzambe. Jésus namoni nini? Seigneur, aide-moi. Eh! Chelem. Kiti avanda na mpe moto ya monene mabaya ye obeba noki abi e nde nandimaki vraiment boye kovanda ndako nasalaki mabe koma yo mama ntango oboti mwana na yo ozolemba na kolakisa mwana no mosala na age ya mwana na yo donc ngai na bando tinde mosala ndako bafauteuil nyonso desordre même tele apama mpo aessuye ka tele problème donc nyonso nyonso nalobi na bamoto mabe donc nyonso nyonso nalobi ke na omanke mpo oza mokolo na omanke na ndako na omaltraite na ndako na nga yango namoni mpo nayeba mabe te nayeba mwasi mabe te yango yo ozokende kotonga na lopango ke mwasi aleki na yaya na nga mwasi aya na nga aza makambo mabe donc oyo ofuti nga yango wana toke mosika te nga nayesi mwana oyo asimba elo te asala elo te yo mpe kosala te eza ndako na nga. Comme eza ndako na nga, kosimba eloo te, kosala eloo te. Donc yo mosala na yo awa olala. Olali, osukoli, so nazwi napesi. So mpe nalingi napesa te. Mpo eza ndako na nga, mbongo ya mobali na nga. Trop c'est trop. Nazozwa ata temps ofanda na mobali na nga tosolola te. Nazozwa ata temps kosimba ata mobali na nga na matama te. Eh, pardon, pardon vraiment. Pardon vraiment, ba nyonso kaka ba Serge. Hein? Ba Serge nyonso basali nga boye. Eh, nyonso Serge, po nga ma mignon naboyaki na ngai vraiment. Yo ma mokolo boye konganzela na ngai na ndako na mwana mokolo ye mabe na malamu. Kotianga mal à l'aise na libala na ngai eza nini yango? Oh. Ntango bosengaki da mpe eleki ekoki nango mpe. Trop c'est trop, trop c'est trop. Mbongo bolé, bolé mbongo mpona kobima, bobima te. Tozokende ti. Bokende. Bokende. Banda bayebisa bino bokende bozeli kaka te tokoyaka. Ah mama boni motema mabe yango ya nini? Nde lopango yango. Ona moto na yo bozala na mbongo ya moyeke. Mbongo ya nkisi yango mbongo emonani te mbongo ekei. Moyeke. Bolia lopango te bolia. Toli mbongo wana te na 100 francs papa Feli. Boki oyo tomelaki esili. Nini tolei? Ok, ngo nde yango ebomi biso. Kote okende komelela boki yo nde oyebi papa biso tozalaki kuna te biso tozakotikela ndako tosala na biso etali bino ta bobima ngai basala misala moto oyo asombaka lopango akufa mama kenda na mabele kasi bakuna ye na mama koswanisa biso tokobenga la polisi biso toya kobenga biso makambo o moto akufa abenga polisi. Allô, ingénieur. Bino bwa mzala boza boye ndenge. Oui. Soit tracteur. Bon, voyez la tracteur. Oui. Voilà tracteur pour bukanda. Voyez la tracteur pour tonga nde prince. Aluki ya pamba zero sopi te mabango ti te. Nde ozobenga tete etonga ndako. Tozopuka po bino. Oye nde kofanda awa. Oye nde kofanda Eza ndako na biso tokonda ya biso. Kasi botika lolende lolende nini tokopesa yo mabende eza yo te ntango yo otekaki ozwaki mbongo oyebaki teke nyonso ekomi ya bato basombi mama bokende bosala biso mal à l'aise bayinde bazobenga nde botuka ekotisa bakiti na kisi elingaka bato baya te yango bino boza mabe bino papa tokoya koyiba biso deux semaines papa nakobangolo mbata chance olobi obetaka na setakata na kawele mpo ya lelo nde nakobonza yo lolendo moto abukana nini sasusi akufa kala lozodondola nini biso biso deux semaines tozobima deux semaines tobima yango ozangi esika totala esika naza na 14 hectare na ngai nazongi bweneti bobima mobali depuis abanda koyaka na pantalon wana atesebo somoni ya motane to ya baboti na bino kasi bokende ngai na joli nakoza na moboti lokola yo te nakoza mpe nakokozala na moboti lokola yo te mama koluka na problème te koluka nga te nayebi si yo mbongo moyeke omona eza pasi ozwa moyeke soki moyeke eza pasi keyebisa mobali tala eloko ya pete merci deyare na merci mekako na esika basalaka bapati etelisaka ndenge oza wana soki libumu efimbi yo ba sans souci problème te elongi makasi lokola concombre o bato ya ndenge nini koma neti lokola moto aotala microscope oyabimisa énergie yakakanga nini kuna mokongo yango makasi lokola moto aobi na danse ya mini kauli yo moto bakisela bango un mois ntango naboya yango obakisa bango un mois obakisa bango un mois mais un mois kaka babimi kaka kanisi baa bato solo bato malonga nzoka te bato oyo bavanda na zamba baa na esprit tosonga na oloba yokaka ngai yokaka ngai fina teyare moto okamati niovi oti moi mpe lobi ngai ye monoko be bitoti ojo mwana mwasi abukala mino yaka mbongo lopango pisa na moyibi tika mwana mwasi ya bato bato ya mbongo yo moto mabe yoka oyaka na ngai na kisasa mpona jokisa ngai tu tu jokisa ngai. moto mabe okokufa na lingundu na ya wana te okokufa te amoni basali yo operation te okokufa na lingundu na ndoki oyibisi mbanga ngai moko nalingaki nake komela kisi nzambe na nzela na ngai te ngai na yo moto na moto na nzela na ye epuis ngai ndenge Pata kombo na ngai te. ngai mpe napata kombo na yo nani yo mpe nani eloko ozokata bie na zamba bato tu bajwa yo makango mona Ameli masanga na nti. babomiama na ngai na ye na yo na mboka mondele ozomona mwindo ozokamwa kamo mondele yango na jui nini toyaka mpo na lopanga jipe oya na liputa kizobazoba ozongi na yango te ozongi na bongo ozongi na kopata nkombo na ngai te nzambe na kopaka mokumba oyo ngai na yo mokato nzambe yo oyebi ngai oyebi ngai oyebi ngai nkele oyo aza lokola esija pamba iboko na maka patalo moyibi moyibi ali mbongo azela bana oyo toteki lopanga e bapeti na ngai toteki lopanga bapeti na biso ameli masanga mbongo fu moyibi ayibi mpona elelane yaye moyibi ati otambolaka na likambo awa likambo awa ati otambolaka na yango soki abeti ngai boye yoyaka beta ngai beta ngai bapeto papa ngai nazomela bouteille ye azomela bouteille ya vin ati yango ngai nameli bouteille oyo batili yo wana na motane ya mwindu sikoyo ye alobake ngai bakotelema bayibi bakoti ye moto asuka na ndako moto akanga porte na ye te mwasi asura na boye na mboka atomela bomboni soba oyaka kisasa mpo na kwititi yango ozongi na kwititi nani bolole Eh, ezalaka bongo vraiment ndeko na ngai yo moko moto olobi na nga papa serge Natieli yo biloko nyonso epa Mariette Chimwanga la patrona. Ekomi lisusu oh non mona Baginama, mona 12 étoiles. Hein? Osala nga mabe hein? Osala nga mabe penza. Eh yaya, ekomi su namona Dorine Landu. Aza na Kinshasa? Aza na Kinshasa? Oh, nayebi te. Eh, voilà, komela nga numéro na ye ya Kinshasa comme ça ebongo nga nabenga ye. Ah, esala nga bien fort, esala nga bien penza. Ouais. Ah, merci beaucoup. Merci, merci mon frère. Naleli. Non, na nga na palais na bimi te. Na bimi te lelo na nga na palais. Ah, mon cher. Oloba, oloba te, osala, osala te, osimba, osimba te nga eh. Leo na nga biso awa Kinshasa yango eza kaka boye. Non, non, on vit mieux, hein, on vit mieux, bien que na rythme à taux du jour, mais les choses évoluent bien. Ouais, Masaki, nakatala. Eh, nabengo air moko te. Eh, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Merci beaucoup. Merci vraiment, merci. Ah, ok. Je l'aime. Je l'aime. Qu'est-ce qui ne va pas oyebisa mwasi no tozala nde nayeba pardon pardon oyebisa mwasi na yo tozalaka ndenge nini na yo ntango na ngai nabala mignone na moto abakisela nga mbongo ayebi te kozala leki na nga ayebi yango te eza mbala liboso mpo makambo azosala neti naza leki no te neti nini neti mai aza niesi na yo te qu'est-ce qui ne va pas awa mai akoma mwa mosala mwana mosala abongisa ndako asala boye problème azongisa bo problème mwasi no aloba oyo esengeli alobi epa na nga tovanda tosalaka eloko te eza ndako na ye mai aza na droit ta kosimba ta eloko ngai na edika mwana bien te nalakisa ye mosala bien te donc na ndako awa soki alingi apesi biso. Soki mpe aboyi na ye aopia biso. Alobango mokolo nini? Alobango mwa kala yaya. Soki lelo nga mwana alobi mpo motema si etondi. Soki omoni ke lelo na pose question nayebi te ntango soki ndeko yango ayebaka te nde tozalelaka. Mais nasepeli nayebi biso nalembi. Mabe nini nasali? Nayebaki koza ndeko na nga. Olobi na ngai yaka okotelengana te. Tozaka biso mibale. Mais mwasi no akomoniokola biso na biloko ya kolia oyo atielaka biso su te. Sikoyo nazosala eloko te. Kolia na biso ekoma ya pasi. Ere moko omona mai ya kozala sikoyo tala mwa age ya mwana oyo. Mbongo yango abanda sombela nga ata lipa. Azwa yango wapi? Bilamba ezosila ngai. Bilamba ezosila nga na koteka eza question nazwi napesi elamba opesi elamba valeur mais bakoteka mbongo ya mokie yaya nalembi. Ça va. Eh, nayoki Jalem na moni eza na basi mosusu e bakelama mpona kolukela bato ba problème mais mignonne akokabola nga na yo te. Yo oza leki na nga mama na mwana mama na nga mwana tata na nga oza demi sœur na nga te mwana mama na tata na ngai nakokabwana na yo te mpo na mignonne akokabola nga na yo te nayebi nini nakosala vanda kimia makambo oyo nayaka kokuta mpe mpe moko mosusu mai azolela ka boye na nasololaka na maya ma yaya soki soki problème eza lobaka na nga nga nde mokonzi ya ndako oyo soki ye alingi kopesa bino biloko ya kolia te nga nabandaka kopesa bino mbongo de sorte ke boluka eloko ya kolia mokolo nzambe akopesa nga mbongo ya koluele bino ata studio je crois je ne manquerai pas ya kosala na mwa likelemba tosala na likelemba biso na likelemba malonga wana soki nale mwa 2000 dollars yango naluka ata 1000 dollars napesa yo de sorte que ozongela ba ba activité na yo bandaka kosala lere tozalaka na boma ozongela ba activité na yo wana ye nayebi ke ekopropulse yo zala motema kokita kokanisa mingi te kolelalelaka mpe mingi te avenir eza liboso nayebi yo ndenge oza mwasi makasi merci yaya merci beaucoup nake natinda mai aluka te eloko olia merci nzambe apambola yo eteyaka mwasi na yo vie eza compliqué Maya. Hey. Olela nini? Naoyeba te na se tantine. Na nini? Lobi nalamuki na ndoka nzoto bien te. Nafai libanda tantine abenga na ndako. Ka mpo nabongisi ye ndako te. Tantine abandi ofinga nga. Anoloba na mama. Bajour oyo tosengaki mpo tofanda awa ekusi ekoki tozela nini mpo tokende toluki eloko ya kolia eza boye ngai nase mosala te mama na ngai olia eloko te aza te atindiki nga aza te nayebi te sala bibi abandi ofingafinga ngai ndenge toonyokwama balobi kolie te mama kia kipaka na kabila ata 2000 tosomeluka ba bo bosala quelque chose à olia ah c'est fini c'est fini c'est fini et nayebi nini naosala ça va? Allez, arrête de pleurer. Alingi te bato nyonso bayeba ah ke ozolela mpona makambo ezoleka wana na ndako. Ça va? Landa maman, soki okutane na nzela bosomba quelque chose, boya bosala bolamba. Ça va? Allez, arrête de pleurer. Longola mai ya miso wana, tika kolela na balabala. Ngai mwana lokele nga Martini nièce ya Alpha alingi Rony alingi mobala mulayi mbinga na Lyon ayebisa ye nga mwana na nga soki ovanda esika bota misisa tingama na yo comprendre siko pourquoi jour wana oyebisa nga nake evanda epa ba papa mpo na reine wana oyo ayaki kobimela nga na ndako ndira awuti likolo akiti aza mal eduque obeti porte bato kokoko il faut zela ba biso entre na ba courage hey! basa Kinshasa ye Alain Safu na ngai ye Alain na ngai Alain Safu na Paris ye alobi na ngai mosantu nayebisaki yo mobali oza na ye a mobala mobulu napesi ye Alain raison gabana nga nde olingi osakana na nga nga nde mpe oyo olingi olembola likolo ya zolo Mwasi oyo wapi olingi olembola na zolo? Namoni neti mikolo mbongo oleso eza te, kende nanu epa ba papa. Mwana mwasi azomibenga mille esprit. Oyebi presence ya fille wana na sentir somo. Omoni kala ki makata na nga oyo liboso na ye nakoka te. Noki on dirait basopeli nga mayi. Mwa mwasi na koti na ndako obangisa nga. Makambo abimisa monoko nde na courage a pointe pe poids na ye amivandisi awa. Très à l'aise. Donc osi opesa ye kombo na nga nionso, identite na nga, na adresse na nga ayebi. Oh! Seke ayaka ne a bosala ba vie na bino soki nga aza te. Gabana, na na place ya kokende te. Ka nde obala nga na ndako oyo, colle, serre, cimente. Noke epayi te. No bouging. Omoni nga na yo? Pantalon na mokaba. Po namoni eloko ya special oyo mille esprit wana nango te. Aka mwasi lokola nga bolukaka nini? Naoloba naoloba na mbanga no te naoloba na mbanga na nga. Mais kabana nayebi te nayebi te nini ekomeli yo papa. Aka mwasi ti oki osukisa ba sentiment na ye te na balabala nde bosalaka bosuki kuna opesa ye mpenza autorisation opesi ye droit ya oya ti awa omoni te ke orespecte nga te Na mwasi oyo nalukaka kaka respect epa mobali na bolingo esili sa no ba kindumba non mais pas jusque là epo afungoli munoko ne alobi pe oui nga mwasi ne Au moins, au moins ayaki awa akutani na yo asololi na yo na respect oyo azali ayebisi yo oyo aza respect te moi sikoyo toloba boye ayebisaki yo ke aza mwasi na nga oyo oyokaki matoi na yo eza bongo moi tika nga sikoyo calme Mwana mobali oyo nzambe apambola ye ye akengelaka mokonzi komanda rigene tabeki ye azokengelaka général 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 wana tala kaka moto soko basoda nyonso bazalaka motema malamu lokola komanda rigene tambeki kambe aza be lokola tata elisa mbaza te papa elisa mbaza elisa mbaza hmm. okamati yeji major guillaume major guillaume bana mama hmm, hmm, komanda elisa mbaza komanda elisa mbaza nzambe bana mare komanda rigele tambeki bango nyonso esika moko ondima te ete baza mura nzambe mura mosusu motema mabe aboya afumbwa ya keba mokamate funga mokono ya nazokalkile sika awa okoma na libongo ndenge nini nambomba ya nganyala tozalaki kobomanaka be mpamba te jp aza motema mabe alei biso mbongo toteki lopango mpe ye azwi mbongo ya lopango na ye abendi yango toza na raison ah. Mpo te moto moko to akoki koteka lopango mpe mpongi Mbongo nyonso ye- mbongo nyonso mpongi yango ya miyango yango ya ndenge nini mpo mbongo ebunga. Jean-Pierre moto mabe. Jean-Pierre biso tozala ye nini? Eh? Biso tozala ye nini? Mpo azwa mbongo nyonso. Ya mbomba elaka. Mwasi na ye. Lokani ezongi ngai. Nzambe lokani ezongi ngai. Ntango jipe na tiye na mosala na 79 na kobele, jipe alongwe kobele 83, lunda burulu atiye wana, bati lunda burulu premier ministre. Wana ngai nazalaki kobinaka Mobutu. Yo jo bini ya Mobutu nalongi timaki mpe mwana mwasi wana azalaki danseuse ya Rajakura te. Ayibi biso mbongo. Eza je na ye. Ayokani na bato te, bajo omelaka masanga, oyiba mbongo, akei na omoni te, akei na mona ye aloki. Tala ndenge azoteka mpinzoli na ntango, ti mpinzoli mpo toyoka mawa. Ya mbombaila kotoka mabe, akosengaka mbongo te mpo tonjonga te, tokozala mbongo wapi? Bombolonge kekale. Basange tukai. Oseka songongo maila kwe. Dorine Lando aloba na ngai mwana mwasi wana alolinga te. Ntango Dorine Lando apesaka biso toli te, mama basokoja bino baumba na mboka, yo olingaka? Ikama koyeba ndenge nini okoki oyeba eleki aza na bozwi, okoyeba ndenge nini? Tikali mbanda mbota mpo butu de ya kombaila bongo mai, tokozwa mai wapi? Nazolukaka nde adresse ya Frank Eswa, Frank Eswa mono na Frank na mabusi bayari ko quelque part awa. Bongo yo koyeba wapi? Ndeko na nga, tosepelisaka Yesu, aza Nzambe abatelaka biso, alinga biso liboso asala mokili. Surtout ntango tolalaka, atikaka biso te na ba accident, na bamakama ya ndenge na ndenge, atindaka baangene babatela biso.